Nadaza lokola yo, Zambo ya kitaka na nkembo, Zambo ya kitaka na gloire. Bana na bato ba kusani liboso na yo makonzi. Elimo na yo ezwa contrôle na nyonso Père de gloire. Tu es le Dieu tout puissant, papa. Ozali Zambo ya bikamo. Ozali Zambo ya sala likolo penase. Mokote akokani na yo papa. Mokote aza lokola yo Yesu Masia. Tika molimo na yo ezwa contrôle na oyesika. Tu es le pain de vie, tu es la manne cachée, le Dieu de la Bible, papa. Ton péché, oh merci. Donc, comme ici, bon Zambé na yo, na prémidi à l'élo, Père éternel, le boko na yo est sembo la manzambe, le boko na yo est kita. Na kati ya peuple na yo, Yesu Masia. Ils ont la réponse pour ton peuple, Seigneur de gloire. Aux Nzambe, Yaba Nzambe, Yahweh, tika molimo na yo, mon santo, Père de gloire, et je contrôle na nyonso po yo zali Nzambe. Zambe ya bikamwa ezali yo, elonga na biso ezali yo Père éternel, Zambo ya kitaka na nkembo,
Nzambe ya kitaka na gloire Père éternel. Toyeli bosso na yo papa oya salaka makambo elekelaka bomakanisi na biso elekelaka bomoto na biso ozali Nzambe ya lola Père éternel. Tozo croire mon Dieu mon roi que tu es présent Père éternel. C'est toi qui nous as établis et tu as un plan merveilleux. Nkolo na pamboli bo Nzambe na yo. Kolonga na netoli yo na après-midi ya lelo. Tika poko ya lelo Yesu Masia. Ezala poko ya lipamboli mpona moto nyonso oyo azolanda biso na minute oyo mokonzi. Faveur na yo papa, grâce na yo mokonzi est localisée. Grâce na yo, faveur na yo mokonzi est mona moto moko na après-midi ya lelo Père éternel. Mitema etondi na esengo ya kokumisa le roi des rois, ya kotatola bonzambe na yo, ya ko glorifier yo Père éternel, car personne est comparé à toi, oh mon Dieu mon roi. Mon côté azalokola yo, Nzambe ya pesaka esengo ya mitema na biso, oya salaka esengo ya mitema na biso, ezali yonkolo. Toye na poko ya lelo, aujourd'hui le 18 Père éternel, le 18 août mon Dieu mon roi, tu nous as fait du bien Père éternel, yako telema na présence na yonkolo, tika kombo na yo ezala glorifié, kombo na yo ezala adoré, Nzambe mosusu lokola yo azalite, oya kitaka na nkendo, oya zwaka contrôle na nyonso. Nzambe merci Père éternel, merci cet après-midi Seigneur de gloire, que la faveur de Dieu le Père, azanzambe yabika moi, motomoko abika na moma oyo nkolo, motomoko azala visiter, motomoko azala toucher Père éternel, motomoko pambolama na poko lelo, oya zali kolanda biso, Seigneur tu es notre guide Père éternel. Nzambe ya kitaka na nkembo, akitaka na gloire. Papa na lola e ayaka na solution ya vie na biso mokonzi. Mokote azalo kola yo, Nzambe ya bikamwa eza yo nkolo na ngai. Ngana pamboli bon Nzambe na yo. Ngana netoli yo Père éternel, ngana glorifier yo Père de gloire. Qui peut comparer à toi, oh mon Dieu? Ma vie dépend de toi, ma victoire c'est toi, ma forteresse c'est toi, le Dieu de la victoire. Ozamalamu Yesu Masia. Tika kombo na yo ezala glorifié. Papa na ye liboso na yo. Otika bana na Nzambe nyonso bazula na biso. O bazula na ngai na poko lelo Père éternel. Yahweh ezala réponse na vie na ye. Ezala réponse na vie ya moto moko aza maladie. Ezala réponse na vie ya moto moko aza na hôpital. Ezala réponse na moto moko aza na ndako. O bazula na ngai na poko lelo na après-midi ya lelo. Que la grâce de Dieu est localisée. La grâce de Dieu, la faveur de Dieu est localisée, mon prince. Aux Nzambe, na pamboli bon Nzambe na yo, na netoli au Père de gloire, na kumisi yo, le Dieu des orphelins, le défenseur des veuves. Je bénis ton nom, papa, et je glorifie ta grandeur, car tu es notre guide, Père éternel. Au salama kambo Nzambe, au ezole ke la biso mokonzi, aux ali Nzambe ya musika, aux ali Nzambe ya pene pene. Oh Père de gloire, tu fais de grandes choses, Père de gloire. Oh le monde à cause de la terre, nous sommes sala. Papa n'a pas si merci. Pour être mon côté, Azal Kolayo, Mbaye Basse confia Kanayo, Bazalaka jamais abattu, Bazalaka jamais abandonné, Bazalaka jamais déçu, Seigneur de gloire. Nous espérons en toi, Père éternel, le Dieu des vivants. Zamba Zamala, mon bien-aimé dans le Seigneur, pour la Pambola Bino, au besoin de la mission à Poko Alelo, Maman Nabiso Belda. Belda dam Nzamba pambola yo, Belda dam pimbo kolo Yesu amona yo apambola yo. Kona misala minene o Nzamba sali na kati na libota kolo azali merveilleux. Nzamba pambola mama na biso mamisa Louise kolo Yesu amona pe apambola yo. Mama Tracy le cœur que l'Éternel amona yo a localisé yo. Nzamba zamalamu mama na biso David Adema kolo apambola yo. Kolazali malamu, le Seigneur tellement est bon. Kolazali merveilleux, Zamba zali merveilleux. Azanzambe yabika moi, oya kitaka na nkembo na gloire. To pamboli bon Nzambe na ye. To netoli ye Nzambe wana bien-aimé. Ndonga ekoki benga ndeko moko partager na ye vidéo. Ndonga na biso ekoki oyo to kabola kamaloba ya Nzambe. Oyo to partageaka la parole de Dieu. Liloba oye kela mokili. Liloba ya bomo. Liloba oyo esunga kamile mon abiso. Azali Nzambe. Davida Nzambe alola pambola yo. Bien-aimé dans le Seigneur. Bibliologie, la foi vient de ce qu'on attend. Et ce qu'on attend vient de la parole de Jésus. Nzambe
ayaka na kati ya liloba na ye ayaka ko répondre biso ayaka ko lobela biso parce que azali nzambe akitaka na gloire azali nzambe oyo azali réponse mpona vi na yo azali réponse mpe mpona vi na ngai ntango yo ozali koyoka liloba ezali kotia foi na kati ya vi na yo bien aimé yeba ete oyo nyonso yo kosenga epai ya nzambe nzambe wana kozanga te kopesa yo yango wana azala mwana na nzambe oyo liloba na nzambe il faut ezala rempli na kati na yo ntango yo ozali koyoka la parole de Dieu. Molimo oyo nzambe atia na kati na yo bien aimé eza na besoin ya liloba ya nzambe eza na besoin ya parole de Dieu po yo garde foi po yo tambola na kati ya justice ya nzambe po yo tambola na kati ya baprincipe ya nzambe oza na besoin ya liloba ya nzambe oza na besoin ya parole de Dieu esunga bomoi na yo liloba na nzambe eza lokola talatala liloba na nzambe eza lokola miroir oyo ezoya na vi na biso mpona kotalisa biso ndenge biso toli kotambola la parole de Dieu yango na ntango nyonso liloba na nzambe ezali koya na vi na biso babien-aimé dans le Seigneur eza koya kobongisa biso comme la parole de Dieu lobi na mokanda ya Timothée que toute écriture est inspirée de Dieu il est utile pour convaincre pour enseigner pour corriger liloba ezoya po ecorrige yo ezoya po mpona kofaçonne yo mpona kobongisa yo ozala moto oyo ozala mwasi na libala na Kristo oyo ntango Kristo akozonga na se na moi bien-aimé yo okota na kati ya gloire ya nzambe yango na ntango liloba ezoya na kati ya vi na biso ezoya po etransforme biso echange bomoi na biso natali na kati na biblia ya bandeko namoni bato mabe oyo bazalaki na kati ya mabe me ntango bakutani na liloba la parole de Dieu etransforme vi na bango bato lokola bapaul oyo babengaki ye na nkombo ya Saul mais lelo recevoir la parole yango wana il faut mpe tikela liloba etambusa vi na yo tika liloba edirige yo bien-aimé ntango liloba ya nzambe ezokweya ntango ezali koteyama bien-aimé tala bomoi na yo esika nini yo otelemi nzambe atindaka liloba pamba te eyaka po ete ebongisa biso soki toza na kati ya mabe tobima na kati ya mabe soki toza na kati ya chemin ya mabe tobima na kati ya chemin wana parce que posa ya nzambe ezali un jour yo mona nzambe posa na nzambe ezali yo ozotambola na mokili otambola na nzambe elongo azali nzambe oyo akitaka na nkembo oyo akitaka na gloire mpe éternel tika liloba ya pokwa lelo esimba moto moko azolanda biso même na RDC azala visiter à travers liloba oyo moto moko azolanda biso meme awa na UK même awa na baprovince na mboka oyo na kati na London awa moto moko azolanda biso aza meme na hôpital aza meme na ndako meme na voiture tika simama na kati ya maloba oyo bien-aimé yo moto azolanda biso nzambe oyo atindi liloba oyo ayebi pourquoi atindi yango liloba oyo ye mpo na yo po te yo nzambe aza na besoin na yo nzambe aza na posa na yo nzambe alingi apambola yo nzambe alingi asala quelque chose na kati ya vi na yo ntango molai ozali koloka maloba ya nzambe eza kosala eloko moko kati na yo te mais liloba ya pokwa lelo nzambe atindi yango spécialement mpona yo moto ezolanda ngai yango napesa ngai motema na yo natia maloba ya nzambe pesa motema na yo maloba na nzambe ekota pesa motema na yo disposer motema na yo car la foi vient de ce qu'on entend et ce qu'on entend vient de la parole de Jésus tika liloba ya pokwa lelo bien-aimé esunga etambolisa vi na yo epambola yo na pokwa lelo nazokota na message na ngai nzambe aza malamu bien-aimé nazomela te nazokota mbala moko na kati ya message na ngai nazobondela nzambe papa na biso na likolo nzambe nga na ye epai na yo mokonzi nzambe oyo asala likolo mpe na se nzambe oyo aza na bomoi père éternel atiki bandeko nyonso oyo bazali kolanda biso bazali kolanda ngai na pokwa lelo père éternel partout oyo bango bazali mokonzi tika molimo na yo nzambe dispose mitema na bango afin ke liloba ya pokwa lelo ezwa esika na bomoi ya peuple oyo nkolo
Vous allez zambe ya banzambe. Zambo ya sala likolo penase. Zambo ya zana bomoi. Zambo ya benga biso. Zambo ya pona pe ya établissa biso mokonzi. Kolo mona motomoko oya za maladi. Mona motomoko oya azali bloqué. Oya zali menacé un esprit de mort, Père éternel, localisé. Tika poko lelo. Tika journée lelo. Mardi le 18 août 2020. Que la grâce de Dieu, Seigneur, ekita et sopana. Motomoko abika. Même motomoko, Seigneur, ayambayo na poko lelo. Même motomoko azala visiter. Même motomoko azala béni. Moi si to mobile. Vous allez zambe pe okotika na zambe. Na poussi mosika na biso. Esprit non sur incrédulité. La force ya monde à ténèbres. Et que le mosika ya peuple na yo au nom de Jésus. Pour te libérer ta parole. Pour libérer, Seigneur de gloire, ton esprit, Seigneur Jésus, et saisir mon tomoko, même moi, Zalina, ba kilomètre, nous lui Zambe Simba à travers cet message. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Zambe alo la monabino, Zambe alo la pambo la bino, bana na Zambe. Oui, vous allez qu'on a biso partout, na kat na mokili. Mais avant de compter un message, nazali ko remercier nkolo pona date ya lelo zali symbolique pona ba messager partout na kati na mokili ngai pe awa étant que messager nkolo nazali ko reconnaître date ya lelo le 18 août 2020 date ya lelo zali symbolique et ça symbolique pourquoi parce que soko zomona biso to ngai nazote ya maloba nzambe lelo eza na bato moko oyo nzambe akutanaka na bango eza na bato moko oyo nzambe avisitaka akutanaka na bango bango bayebaka nzambe te bango bazalaka na bango ba jeune garçon oyo bazali kovivre na kati ya mabe oyo bazalaki na kati ya komela babangi kotambola na bana basi komela masanga ya makasi kosala nyonso oyo ba jeune garçon bazali kosala bayebaki nzambe te. Mais en 1978 le 18 août 78 le 18 août 78 1978 Nzambe akutanaki na les 4 frères oyo bango bazalaka na kati ya ndako bazali kobondela Nzambe bazali na kati ya ba retraite kobondela nkolo mais Nzambe akutanaka na bango bazalaka kutu 5 personnes bazalaka 5 messagers mais mokolo wana le jour wana ezaki mokolo oyo Nzambe alingaki akutana na les 4 frères messagers 5e wana na kombo ya Gomes bango bavandi na kati ya ndako bazosolola bayebaki te ke Nzambe akoya kovisite bango bayebaki te ke Nzambe aya okutana na bango bavandi kaka bazobeta masolo bazosolola moko na kati na bango na kombo ya Gomes ayebisi bango ke non ngai naoki pongi naokende kolala nga naoki pongi nazokende kolala mais ntango Gomes abimi akende ye kolala bien aimé makambo ya Nzambe ezalaka na ba oyo Nzambe adestina apredestina oyo Nzambe abongisa yango moni eza makambo mosusu kosala effort te Nzambe ntango azopona moto ntango azopona bato mpo abenda bango bazala bainstrument oyo ya koutilize bien aimé choix ya Nzambe dépendaka na Nzambe tomoni bato mingi basali effort mpo Nzambe apona bango mpo bakota na kati ya mosala ya Nzambe mais lokola Nzambe abenga bango te Nzambe apona bango te nde tozomona lelo ba scandale sur le scandale. Mais les 4 frères oyo les messagers bazali ba père spirituel na ngai oyo na nzela na bango ngai na yebi Nzambe na nzela na bango nga na yepa ya nkolo soki nazoteya ndenge nazoteya boye na nzela ya les 4 frères messagers moko na kombo ya Pierre Mbeza Mukoko mosusu
moko ya mibale na kombo ya Boudiaki Mbenza, Albert Boudiaki Mbenza. Tozali na apôtre Dinanga Bondo Adolphe. Pe tozali na apôtre Dani Musumbu Kofi. Ba 4 frères oyo Nzamba bengaki bango, Nzamba ponaka bango, bazalaki bilenge ba jeune. Donnez na expliquer bino, bazalaka 5 na kati ya ndako, moko na kati na bango abia oki pongia ke nekolala. Mais tangu ya zo bima, tangu ya zako bima kaka na kati na bango akena ekolala. Mulimo ya pongi Nzambe zoka azalaki na projet malamu pour les 4 frères wana. Le 18 août 1978, bayoki mongongo porte ya ndako ekangami, pe bayoki mongongo Nzamba zo benga bango. Nzamba benga bango na voix audible. Alobi na bango, kobanda lelo, bino boko salela ngai. Naponi bino, naponi mboka na bino, na kosala makambo minene. Bazairwa bakozala bamemi na sango malamu na mokili mobimba wana na l'époque ya Zaïre. Vous allez au Congo, ntango Nzamba bengaki bango zaki na l'époque ya Zaïre. Alors bila bango bazairwa bakozala bamemi na sango malamu na mokili mobimba. Ezali na puissance moko ekokitana kati na mboka na bino 3 fois supérieure na oyo ekitaki na temps des apôtres. Sango malamu na temps de la fin. Et que na mboka na bino awa na Zaïre na Kinshasa awa na Congo pe ko kende mokili mobimba. Bien-aimé dans le Seigneur, Nzamba solanga bango makambo tellement ebele soki na lobina banda ko expliquer yango awa même mateya oyo nga nazoteya na kote yango te na kote yango te. Les 4 messagers, basali père spirituel nangai, au moins il faut avoir une source moko sika yo wuti. Et puis osala reconnaissant, il y a qu'on reconnaître les autres. Ce que vous allez montrer, vous reconnaître les autres étaient, vous pouvez pas reconnaître les autres. Nalobaki ko komusula kana nazoteya, nalobi boye nalobi. Jean-Baptiste azoyi bisapa ya bato bazai kolanda ye boye. Oya zali koya ngana za Christ te. Mais oya zali koya ngai Jean-Baptiste nazali incapable ya kofungula même singa ya sapato na ye. Et sengeli ndana kita po ete ya mata. Na kati ya vina yo serviteur mwana na Nzambe nyonso likana ko reconnaître ba talent ba don ba capacité oyo Nzambe a déposé par les autres. Le meilleur donc tu ne moni que mosala ya Nzambe za ko avancer te, mosala Nzambe continue na kati ya confusion parce que tu lui ko reconnaître les autres te, ko reconnaître ba oyo ba fongola kinzela ko te ba mususu baleka. Batuni Jean-Baptiste balobi est-ce que yo za Christ yo ezali yo tozo zela habité ngai nazali la voix de celui qui crie dans le désert. Apesi identité na ye, apesi identité na ye, ngai nazali yete, ngai naza Christ te, mais ngai nazali celui qui crie, la voix de celui qui crie dans le désert. Bon bongisa chemin encore. Pour oyo azali koya ngai Jean-Baptiste nakoki même kofongola singa ya sapato na yete. Seigneur kutunga na diminuer po ya mata. Mais Jésus n'a pas na ye. Azoyi bisana bato baza kolanda ye alobi tala. Na bato nyonso babotama na basi. Bato nyonso yo babotami na basi, motoleki Jean-Baptiste azali te. Ba oyo babimi na mwasi, o babotami na basi. Mission sto uti to botami na ba mama. Abamande ba boti biso to na mokili. Siko Christ azolo bake bato nyonso yo babimi na mwasi, oyo mwasi aboti bango. Oyo babotami na mwasi, motoleki Jean-Baptiste azate. Koto Jean-Baptiste aza ko élever Jésus,
côté pe oyo Jésus aza ko lever Jean-Baptiste. Ce que vous allez reconnaître la capacité dans la carte batute, vous allez reconnaître les sources o esika yo utité bien-aimé et au kangelo ba porte makambo ebele. Yangwana lelo nazali vraiment ko rendre hommage pa ya ba papa na ngai wana oyo ba sunga kinga na makambo ya Nzambe nazo te ndenge nazali loyo na nzela na bango aza 4 moko azana Kinshasa Mose Pierre mosusu azali na France Mose Albert Ginanga Bondo moko azali na Canada Mose Albert Budia Kimbenza pe moko tozana na Londres awa Mose Dani batinyoso bayebi ye Mose Dani kolo apambola ye vraiment Nzamba apambola libota mobile. Bien-aimé dans le Seigneur, les azali 42 ans jour pour jour au Nzambe asolaki na bango. Et ça makambo mingi Nzamba asolaki na bango lelo ebani ko kisama. Par exemple na ko épingler moi ba makambo kemiki. Nzamba lobi la liloba na Nzambe na temps de la fin et ko ta mboka na bino. Pe okende et comme en Afrique partout na mokili mobimba. Réveil oyo bien-aimé eza en Afrique même na niveau Europe awa. De mes réveil outil à partir ya mboka na biso na Zaire na RDC. Ningi ya koloba likolo nango ezali mais za mokolo Nzambe a osala no opportunité o ngai na partager na bino sur le message il y a les 4 messagers et que vous avez vraiment les pamboli mingi na kata na yango. Nzamba lobi na bango na kati ya mboka na bino awa na mboka na bino na Zaire. Na chema mabanga ba minere ya ndenge na ndenge mosusu yebani même ba kombote. Bandeko tango na ye na poto awa nazoka ba coltan nazoka ba bionom nazoka ba mabanga ya oyo bimi na mboka les 4 frères messagers bazalaki koloba yango biso to vandi tozoka makambo Nzamba ebisaki bango. Nzamba lobi même donc na ba province nyonso ya mboka na bino na chema banga na che biloko ya motu ya valeur oyo yebani kombote eza na kati ya mboka na bino. Nzamba za malamu soki bakomaki dans l'époque wana temps wana Nzamba sungaki bakoma makambo Nzamba bazali kobisa bango bandeko bango bazali ba prophète parce que oyo Nzamba ebisaki bango balobaki pe batémoignaki biso ni ba témoin oculaire ya makambo Nzamba azali kobisa bango et puis Nzamba ebisaka bango. Tika nkolo azwa lokumu pona anniversaire ya les 4 messagers anniversaire ya ministère le messager vraiment Nzamba azwa lokumu messager ezali armée ezali église était messager église était messager ezali centre de formation na kati ya ministère de messager et bien ici des hommes de Dieu il y a catégorie nyonso ya ndenge nyonso tozana ba apôtre bazali ba prophète bazali ba bishop bazali ba évangéliste bazali ba pasteur bazali ba panzani mokili mobimba bazali au moins autant moizalité. Donc centre de formation kolo azwa lokumu parce que azali Nzambe kolo apesa bango bomo emolai na sena moi pe apambola basali na ye oyo batosaki maloba ya Nzambe ba acceptaki appel ya nkolo pe bandimaki Nzambe wana esali ke biso lelo yo toyeba pe Nzambe biso zaki na kati ya mabe toyeba pe Nzambe na nzela na bango oyo ba acceptaki appel ya Nzambe na nzela na bango biso pe lelo yo tokoti pe tozo servir Nzambe kolo azwa lokumu. Bien-aimé dans le Seigneur, na koti na message na ngai ya poko ya lelo, ya après-midi ya lelo. Dans les temps difficiles, bien-aimé, oyo tozana yango, oyo mokile koti na yango ya pandémie, la justice de Dieu existe, bien-aimé, dans le Seigneur. Justice ya Nzambe ezali. Il faut ko yeba tango zo tambola na kati na mokili, tambola na kati ya kobanga Nzambe. Tambola na kati ya koservir Nzambe. Zala juste na kati ya nzela na yo, na kati ya vi na yo, linga ozala juste. Lobi okotike la bana na yo nini. Soki yo na kati ya se moi awa na mokili, bien-aimé, ozali ko tambola na kati ya mabe, ozali ko tambola na kati ya ko boma méchanceté na kati ya vi na yo lobi na yo ekozala nini. Après vi na yo na se na moi vi na yo na se na moi oyo tozali okokende wapi okozala wapi après vi na yo na se na moi.
Bien-aimé, nazo emisayo naza ko rassurer yo éternité ezali. Après vie otozo vivre nango na se, ezala vie mosusu ezali, o ba bengi la vie éternelle ezali. Mais pour quand on a la vie éternelle, bien-aimé, ezala ba condition ezali. Pour quand on a vie éternelle, yango nazo yebisa moto moko omolika nde tokomaka na Facebook soki moto akufi même temps toza ko souhaiter bien na ba WhatsApp que son âme repose en paix. Molimo na yevanda na kina tout le monde pona koloba po to mesana pa normalement ko koma mabebete ko koma teke no molimo na yeke na lifelo non to obligé to komaka que son âme repose en paix. Mais il faut qu'on yeba que milimo ya bato nyonso te e vivaka na paix. Parce que ezali na deux chemins différents après la mort. Après vie otoza nango na se na moi. Tango tozali kotika vie oyo, pe tozo kende quelque part au-delà. Bien aimé, soki yo ozalaki juste na se na moi. Otambolaki na kati ya kobanga nzambe. Justice ya nzambe ezaki na kati na yo. Ozalaki juste na kati ya nzela na yo. Bien aimé, justice ya nzambe wana eko défendre yo. Et que ça ni na effort na yo, ni na effort na yo. Mais eko orienter yo ko kende sika oyo ya malamu relativement ndenge o menaki vi na yo na se na moi. Ya mona so quelque part na kati ya livre ya Apocalypse mabi le juste pratiquer encore la justice. Baoyo bazali juste, ba pratiquer encore justice et oumela la kati na bango. Bazali encore juste. Baoyo bazali juste, ba koba na kozala juste na vie na bango. Ça c'est la parole de Dieu. Oyo ezoyi sabiso. Que celui qui est injuste soit encore injuste. Oyo pe azali injuste, akoba na ye na kozala injuste. Ça c'est la parole de Dieu. Oyo azali injuste akoba na kozala injuste. Yo sala kabato mabe méchanceté zakati na yo. Bible ezotinda ezo recommander yo continue na kosala oyo zo sala ya mabe. Mais yoka. Oyo pe azali ko se suyer a continuer na kati ya ko se suyer. Ozo kene na kati ya mabe na kati ya ma fornication na kati ya kindumba na kati ya moyibi na kati ya ko kosela bato makambo koloba ba faux témoignage na kati ya vie na yo babi oyo paza ko se suyer a continuer na kati ya ko se suyer. Ça c'est la parole de Dieu. Mais yo ka ndenge nzamba lobi awa alobi ke ba juste ba continuer de sous qu'on se sanctifie. On va se dire ça, va continuer la carte pour se sanctifier. Voici, je viens bientôt et ma rétribution est avec moi pour rendre à chacun selon son œuvre. Son œuvre. Alors, ma rétribution est dans ma boucle. Il faut que ezali na maboko na ngai. Pona kopesa moto na moto kolanda misala na. Je suis Alpha et l'Oméga. Le premier et le dernier, le commencement et la fin, c'est Jésus. Nazali Alpha, puis Nazali Oméga. Nako rendre mutu na mutu selon l'œuvre misala na ye oya salaki na se ya moi. Ya mona Bible le dit. Et ceux qui meurent dans le Seigneur, et c'est mon ababa zoku fakati na nkolo, car leurs œuvres et qu'on suit vraiment. Oyana sena moi pona kosala baninga mabete. Ba pesi yo poste na gouvernement. On matin na élévation. Ozo faire souffrir le peuple ya bato. Ozo kanga ba oyoko kanga. Ba innocent ba veuve. Bana batika na katina mokili bazanga ba parents à cause na yo. À cause de l'injustice na yo, à cause de la méchanceté na yo. Bana na bazo kora na kati na mokili, ba para bazate, ba koba kolela na kati ya mitema na bango, ba tata oyo, ba mama oyo bazaki, ba kozo affection pa na bango, au priva bango na mama, à cause de la méchanceté na yo. Pona nini? Pona
poste ya mosala. Pona nini? Pona élévation. Bokonzi oyo zui. Mozo faire souffrir bato. Ozo boma moto yoko boma. Ozo kanga bato yoko kanga. Yelo ba famille. Ba musuba atikala yo bango moko. Soto ke na Nord Kivu, Sud Kivu. Comment on a ba orphelin. Comment on a ba veuve. Tokei na ba mboka lokola na ba Ituri. Akisangani na mboka na RDC mobimba ba papa na ba tikala ba orphelin à cause ya méchanceté na yo. Problème ezalité. Mais yesolobi nazali alpha nazali oméga. Ma rétribution et pas ya moto nyonso nazali koya na yango. Ezala mokolo moko yo kotika mokili oyo bileme okotika olinga te yo na ngai okotika mokili oyo na okende wapi okozala wapi ezana milimo oyo ekenda oyo elelaka pona mabe moko yo sala olongola bato moko na kati na mokili bato wana bazalaki na droit ya kovivre na kati na mokili mais yeba ke justice ya Nzambe existe. Ceux qui ont échappé à la justice, ont assez. Mais il n'y a pas qu'il y a likolo ezozela yo. Okokima wapi. Obotola biloko ya bato pour la position ya mosala oyo bapesa yo. Okosela bato moko makambo. Obima témoin. Mais témoin oyo azali témoin ya lokuta. Osala pourquoi parce que bapesa yo mongo. Otelema o défendre makamoko tout ça kana yango te ba corrompre yo. Bakondana mutu wana à cause na yo promesalité. Justice ya Nzambe existe. Okota na kati ya famille moko o déchira famille wana. O panza famille wana mobali akenda droite, moi si pas akenda gauche. Moi ça koma kolela. Mobali pas koma kolela motema na ye. Ah, ce que zaki na nzela na moto wana te, netoko kabana na mobali na ngai te. Okabana na mwasi na ngai te. À cause na yo. Ndena o te yawa molimo na yo ezo faire discerner yo que ceux qui couple wana ba komaki na kati ya kokabwana moto na moto a se retrouver sika na ye elo bana ba koma na pasi na motema à cause na yo. Justice ya Nzambe existe. Bien-aimé dans le Seigneur, Christ a dit bango, cherchez premièrement le royaume et la justice de Dieu. Biloko yobi bale soke vandi na kati ya vina yo zeli moke esembo. Mingi na kati na biso tozo linda Nzambe, tozo servi Nzambe. Mais tozo linda kozala juste te bien aimé. Omoni loi ezali pona ba méchant. Loi ezali pona ba brigand. Loi ezali pona ba voleur, ba miyibi. Loi ezali pona nani bato yo basaka bato mabe za ko boma. Mais tant yo ezali juste bien aimé. Il y a que justice ya Nzambe pour justifier yo. Tant que vous allez juste, justice ya Nzambe pour justifier. Il y a mon yeba que na kati ya vie na yo bien-aimé, tant que tu mets en pratique la parole de Dieu, tu mets en pratique bien-aimé dans le Seigneur. Ba principe ya Nzambe, ozo tambola ndenge Nzambe lingi, yeba que même loi aux au-dessus na yango. Na mokanda Romain balobi, Christ a donné la fin de la loi. Moto yo via Christ vandi kati na ye, via bonzambe vandi kati na ye. Azana ta ya kosala moninga de mabete. Azana ta ya kolongola moninga ni na kati ya mokili. Pourquoi? Parce que la justice de Dieu est à justifier. Yamona moni soki Nzambe amonaki Noé azalaki juste liboso ya Nzambe. Nzambe justifiaki ye pe ngolu ya Nzambe, grâce ya Nzambe et approchaki ye parce que Nzambe atuvaki ye azalaki juste intègre, intégrité. Isaki na katena ye.
mingi tolingi nzambe, tolingi to servir nzambe, tolingi nzambe apambola biso, tolingi nzambe asala bikamo na kati ya vie na biso, mais tolingi kotambola na kati ya principe ya nzambe te. Ezali devoir na yo, pe ezali devoir na ngai bien aimé. Vous allez juste être juste liboso ya nzambe. Mokolo mosusu ba pharisien baza ko approcher Jésus, ba scribe na ba pharisien. Mais Christ ta omoni bango, alobi na bango abengi bango ba hypocrite. Alobi bozali lokola ba tombeau blanchi. Oyo ba pakoli couleur ya pembe na libanda, mais na kati ya ba tombeau wana eza mikoa na mikoa. Ayebisi bango bozali komona na juste liboso ya bato. Mais liboso ya nzambe vi na bino ezotalisa te ke bozali bana na nzambe. Oyo bino bozoloba, oyo bino bozosala ezotalisa te ke bonzambe ezali na kati na bino. Otanga verset moko na Biblia. Zambaza malamu tozwi livre ya na proverbe. Oh Jésus. Le Seigneur est bon. Zambazali malamu bien aimé dans le Seigneur. Zambazali vraiment kitoko. Zambazali azali nzambe oyo azokita na nkembo pe azali koya na solution ya vie na biso. Yamona il faut kobanga nzambe, il faut ko servir nzambe, il faut ko linga nzambe na kati ya vie na yo, ko tambola na kati ya ba principe na ye, okomona loboko na ye, okomona manifestation na ye na kati ya vie na yo. Bible ezotalisa biso na kati ya mokanda ya Proverbe na chapitre na yango 9 verset 10. Gloire soit rendue à Jésus. Bolimbisi, rapidement, tous autant Nayango. Dans Proverbe chapitre Nayango 10, verset 9. Celui qui marche dans l'intégrité marche avec assurance. Mais celui qui prend des voies tortueuses sera découvert. Celui qui marche dans l'intégrité, oyazo tambola na kati intégrité, il marche avec assurance. Yamo balobi Noé azalaki juste pe intègre. Intégrité zaki na kati na ye. Nzamba lingi yo zala pe intègre. Ozala pe juste na kati ya ba conduite na yo, na kati ya lobeli na yo, na kati ya façon na yo ya kotambola. Batu tango bazo mona yo bien aimé. Batango bazo tala yo. Ozali ko pesa image ya justice ya Nzambe na kati ya vie na yo. Comment yo enfant de Dieu ozo tambola na double vie? Comment yo mwana na Nzambe ozo tambola na kati ya kobanga Nzambe te? Justice ya Nzambe eza na kati ya vie na yo te. Non, Christ a l'objet chercher premièrement le royaume et la justice de Dieu. Zala juste na conduite na yo. Zala juste na elobeli na yo. Zala juste na façon na yo même ya ko raisonner, na façon na yo ko zala kati na même na kati ya milieu ya ba ninga, ya ba camarade. Pour bien le mon juste vivant par la foi. Yo li ko zala juste te, yo li ko tambola na kati ya ba principe ya Nzambe te. Oliko tambola ndenge Nzamba lingi te, ozala juste na kati na mokili oyo yo nanga tozali. Nyonso tozana yango bien aimé ekoleka. Nyonso tozana yango bien aimé yebango tokende na yango te, ekende nulle part. Kolo asengana ayebisi ngai naloba na yo nayebisa yo na pokwa lelo na premidi ya lelo. Linga ozala juste na conduite na yo. Linga ozala juste na kati ya vie na yo. Linga osala makambo yo ekosepelisa Nzambe. Yo yana mokilité ozala instrument ya Satan. Oyana mokilité po ete Satan a utilisé yo. Ozala wana pona ko faire souffrir bato. Oyana mokili ozala instrument ya Satan ko bloquer ba famille. Ovandisi bokonzi ya Satan na kati ya vie na yo. Sorcellerie na kati ya vie na yo,
pour aller pour faire souffrir, qu'on bat que la bateau maladie, qu'on faire souffrir, bateau na kat na mokili. Non! Mais aux en kat église, aux Moussa Nzambe. D'autre part, aux servir Nzambe, d'autre part, aux servir Belzéboul, aux servir Satan. Non! Justice ya Nzambe ezali. Justice ya Nzambe yo nanga kokima ngote. Mutu akokima justice ya Nzambe azali te bien aimé. Awa na mokili tozomona baza kokima. Azo avion ake États-Unis ake ko bomba. Avion ake na Caraïbes ake quelque part. Justice ya Nzambe ezali. Bana na yo faut pas vivre bolamu. Oyo yo mama, yo papa osalaki na se ya moi. Yo kozala te. Mais ba prenti ya mabe oyo tikaki méchanceté oyo tikaki na se na moi. Bien aimé. Lelo mabota mingi bazo souffrir. Lelo bana mingi bazali komona pasi. Lelo bandeko mingi banzele zali ya kofungwa mate na vie na bango alelaka na kati ya motema na ye. À cause ta mususu ya mabe ya ba parents. Justice ya Nzambe existe, bien aimé dans le Seigneur. Être juste liboso ya Nzambe ezali lipamboli. Pour Nzambe wana ako justifier yo devant ma situation, devant ma bemo eko na kati ya vie na yo, eko na kati ya bana na yo, Nzambe wana ako justifier yo na kati na yango. L'Éternel est vivant. Nzambe azali na bon moyi. La Bible déclare, celui qui marche dans l'intégrité trouve le salut. Ce qu'on s'entend pour la peine intégrité, aux allez intégrer na kati ya vie na yo, bien aimé aux intégrer. Et ça facilité. Autant pour la mokilo yo mabe ezali. Mais il faut que ça ait effort. Ça ait effort. Donc l'apôtre Paul azali koloba, nalobite ke na koki, nalobite ke nazali est capable de tout, mais nazali ko sala effort, Nzamba mona effort yo salaka. Nalobite ke ngai na koki, apôtre Paul alobi yango na livre ya Philippiens, nalobite ke na koki, mais nazali ko sala effort pour avancer vers le bien. Nazali ko sala effort pour na kende liboso. N'atteindre la perfection. Mais nazali ko sala eloko moko, nazali ko oublier ce qui est derrière. Mais yo sala ka effort te, kotonga ozana kati ya kotonga. Koina ozana kati ya koina. Famille moko osoko ma bango na kati ya motema. Yo yaka na mokilika pona kotonga kana bato. Oyaka na kati ya mokilika pona kolobaka mabe ya bato. Oyaka na kati ya mokilika pona kokota kama makambo ya bato. Bien aimé. Ça ne sert à rien. Osa kolokanini, mais Christ a le chercher premièrement le royaume et la justice de Dieu. Oh yo, vous allez koloka bien aimé et kopesa melayo. Cherchez premièrement le royaume, la justice de Dieu. Luka ozala juste liboso ya Nzambe. Luka ozala juste na kati ya conduite na yo, na kati ya manzela na yo, zala juste. Pourquoi? Parce que ba juste bazali oui, bakosala effort te, ba juste basala ka effort te. L'Éternel connaît des hommes intègres. Nzamba yebi ba hommes intègres, bato bazali intègres. L'Éternel connaît des hommes intègres. Nzamba yebi bango, David alobi, je n'ai jamais vu un homme, je n'ai jamais vu un jeune. J'ai été jeune, j'ai été jeune et j'ai vieilli. Je n'ai point vu le juste abandonné, ni sa postérité. Le malheur attend souvent le juste, mais l'Éternel en délivre toujours. J'ai été jeune. J'ai vieilli. Je n'ai point vu le juste abandonné. Nous avons abandonné au temps. Et si longtemps vous allez juste na kati ya mokili oyo, ozo banga Nzambe, ozo tambola droit.
oza malamu na bandeko na kati na mokili ozo tambola na kati ya ba principe ya Nzambe bien aimé yeba yango bien okozala abandonné te même bana na yo baoza abandonné te. J'ai été jeune et j'ai vieilli. En tout cas, pour mon été, juste, mon toit banga kanzambe, azal abandonné. La banane. Ça, c'est David, ça dit quoi? Le malheur attend souvent les justes. Baye de bene, bateau ba juste, bazara tellement combattu na ba méchant, mais Nzambe yaka toujours na secours ya vie na bango. Nzambe yaka toujours ko fungola brèche moko pour faire sortir bango. Ba juste Nzambe da défendre ka cause na bango. Nazoba na mama moko azola na ngai na après-midi ya lelo. Mama luka ozala juste na nzela na yo, na conduite na yo, na elobeli na yo. Tikela bana na yo héritage ya Jésus, ya kozala malamu na mokili. Zala juste. Kokota makambo ya bato te oyo epesameli yo te mpona kokota kaka mpona kosepelisa bato non. Koloba be ya bato te na kati ya vie na yo bien aimé dans le Seigneur. Yo yebi Nzambe, yo servi Nzambe. Ozwa biloko ya bato na balelaka na kati ya mitema na bango. Omoni makambo biso tozosala ozoyeba te makambo oyo ozokota na yango yeba ete bana na yo lobi descendance na yo lobi baotikala kopeye kosouffrir na makambo oyo osalaki na se na moi. Ndeko moko azoloba na nga lobi toma na nkolo nazo reconnaître na bomoi na ngai papa na nga atambolaka pena bien te. Papa na nga atambolaka mabe na mokili. Biso libana oyo tobotami totikali komona pasi te. Papa azaki moto ya mbongo na ndako na biso biloko ya kolia ezozanga te. Tobalofanda na vie moko ya malamu na ma campagne. Mais source ya misolo oyo papa na biso azwaki ezaki source moko bien te. Il a comment qu'on paye papa kena na ye mais comment qu'on sentir na ba vie na biso makambo na biso ekangama parce que esprit ya réclamation et réclame kabiso ils en force moko et réclame kabiso toujours les autres qui biso na point de départ ndasi na voyager na ya na poto na vanda na menaka vina ngai awa na zana ngai mais chaque fois na vivaka kati na zonga na ndako na lota kaka na zana kati ya chambre bitokola na yango na ndako na biso na vivaka molimo na ngeza katu zakuna to sala réunion papa sa kenda mena mona kai ma bête ozo sala et ko bloquer biso na sena moi peut-être to ko tika mokili o to kena to zonga na éternité to mona nzela te ba juste bazalaka épargner na Nzambe. Yamona Christ ayebisi biso alors de chercher premièrement le royaume et la justice de Dieu. Ezana bato na mokili awa bazalaka na Nzambe longo batambulaka na Nzambe longo. Soki toke na jeunesse tokomona bato lokola ba Enoch. Parce que Enoch il dit que akufa quitté Nzamba éleva qui est. Pourquoi? Parce que Enoch marchait avec Dieu. Il y a une qualité oyo Enoch azalaki na yango Noé pas azalaki na yango. Ndenge Bible bi na biso Noé était un homme juste et intègre dans son temps. Nathanaïe marchait avec Dieu. Atambolaki na Nzambe longo. Azalaki na Nzambe longo. Il marchait avec Dieu. Yango moni Enoch il est le bic à kufa kité. Enoch Nzamba éleva qui Nzamba kumba qui. Donc ce qui na katina yo bien aimé, tu marches avec Dieu. Yango moni Noé na ba critère o yazalaki na yango, na ba valeur, ba qualité azaki na yango et permetaki enane Noé
azala échappé na justice na jugement ya Nzambe. Na jugement ya Nzambe oyaki na kati na mokili. Na jugement ya Nzambe à travers un maillot qui taki na mokili. Noé azalaki épargné, a trouvé grâce. Pour nani Noé azalaki juste. Noé azalaki intègre. Noé il azalaki marché dans Nzambe. Nazobala moto moko na plein midi ya lelo. Yo zo sambela Nzambe, sambela Nzambe na bosolo. Yo pesa vina we pa yankolo, tambre na kati ya ba principe yankolo. Na kati ya ba principe ya Nzambe. Linga Nzambe na kati ya vina yo, mais dans la vérité, na kati ya bosolo. Oko telema ozo yemba, oko telema ozo servir Nzambe, oko telema ozo te anenga na zotea. Dans le baki dimanche na bien aimé dans le Seigneur. Côté ya, ezana ngo prometer, nena otea. Quand ça va voyage, ok partout na kati na mokili, pour la évangile, pour évangéliser, eza problème te. Mais un véritable homme de Dieu, un véritable enfant de Dieu, bakoye ba été na kocha Bible na sia lipeka. Obi akoyemba mongongo zo mongongo ba an. Non, un véritable serviteur de Dieu. Bakoye ba été na ndenge ya costume, na ndenge ya toge. Non. Véritable un homme de Dieu. Un enfant de Dieu, bakoye ba été à travers la parole que a fondé la écriture, azote ya maloba ya Nzambe, azo prêcher, azote ya de Genèse, Apocalypse. Non, un véritable homme de Dieu, un enfant de Dieu, bakoye ba ye na mise en pratique de la parole de Dieu. Tu mets en pratique la parole de Dieu. Tu crées Dieu dans ta vie, peut oser comme marcher selon le principe ya Nzambe. Nzambe lisu ya Nzambe et kozali kolona. Parce qu'à défendre la cause ya ba juste. Linga ozala juste bien aimé. Yango moni même nation mboka et tonga makatango ba juste bazali. Na kati ya mboka soki ba juste bazali, mboka wana ko avancer. Mais soki ba méchant bazali na kati ya mboka, mboka ko avancer te. Pareil même na kati ya société, même na kati ya l'église. Soki église ezali composé na bato bazo banga Nzambe. Ezali composé na ba femme des hommes qui craignent Dieu. Oyo bazo tambola baza na intégrité za na kati na bango. Bazo banga Nzambe. Nzambe ko pambola mosala wana. Au pambola l'église wana. Au pambola famille wana. Au pambola mboka wana. Mais soki na kati ya mboka ba méchant batondi, bino mboka ke liboso te. Boko toko tourner ka caron. Pourquoi? Parce que beaucoup de méchants. Justice. Yangonde elevaka nation. Justice yangonde tombola ka mboka. Alors, tant que justice y a Nzambe ezali, na kati ya mboka, et puis ba juste bazali, bato bazo tambola na kati ya ba principe ya Nzambe, na kati ya ba principe ya nkolo, bien même mboka ko za élever. Moto nyonso azo craindre Dieu, azo marcher na kati ya justice ya Nzambe. Et on a quelque part dans la Bible va dire que comme passer les tourbillons, ainsi disparaît. Mais le méchant, mais le juste a des fondements éternels. Les justes ont des fondements éternels. Bah juste parce qu'il y a un fondement éternel. Moutako ako buka yango azate. Lokola tourbillon, tant que ezali koleka. Comme passer les tourbillons, nzete ezokende, bandako ezozala enlevé. Bazo disparaître. Le méchant peut bongo, bakoleka. Mais le juste a des fondements éternels. Nasé na moi peut na kati éternité. Pourquoi vous êtes méchant? Pourquoi vous allez monter ma baie? Pourquoi vous tambour la kati ya ma baie? Pourquoi vous tambour la vie à koinaka bato? Yo zo sa dans Nzambe. Yo zo te ya maloba ya Nzambe. Mais vous avez mené double vie. Bien aimé, bima na kati ya makambo. Nzambe a besoin d'utiliser yo. Nzambe a besoin asala na yo. Nzambe a besoin tombola yo, a élever yo. Amema yo na ngwende makambo ya fungwa na kati ya vie na yo. Mais tellement ozo comprendre te. Être juste, justice ya Nzambe ko défendre yo.
Justice ya nzambe ekotambula na yo longo. Justice na nzambe ekokonduire yo. Justice na nzambe ekopambola yo. Na Psaume chapitre na yango 5 verset 13. Car tu bénis le juste, ô Éternel. Tu l'entoures de ta grâce comme d'un bouclier. Tu bénis le juste. Zamba pambola kaba juste. Basala ka effort te. Zamba pambola kabango. Pourquoi? Parce que justice ya nzambe ezo localiser bango. Bazali juste na conduite na bango. Baza bato baza na humilité. Soka sali yo mabe aza humble ya komi kitsa. Mama limbisa ngai, papa limbisa ngai. Na sala ki erreur. Iba méchant baza na temps ya kosenga pardon te. D'ailleurs na kati na bango pardon ezate. Baza na humilité te. Orgueil nde lati bango. Ba reconnaître ka le mal te o bango ba causer. Ba méchant. Baza prêt à reconnaître te. Mabe o bango ba causer. Et ba juste. Balinga toujours baza na relation na nzambe. Parce que ba yebi justice ya nzambe ko défendre bango partout bango bazoke. Tu bénis le juste. David a dit sans nzambe. Car tu bénis le juste ô Éternel, tu l'entoures de ta grâce comme un bouclier. Nzambe entoura kabango la grâce na ye, le ko la bouclier, parce que apambola kaba juste, bako sala effort te, apambola kabango te, apambola na banda na bango. Yango mona banzela na bango ezaya kofungwama. Makambo na bango ezokene kaka liboso. Linga nzambe na kati ya vie na yo. Linga ozala juste na kati ya conduite na yo na kati ya nzela na yo. Oh kolo, na pesi yo merci pona pokwa malamu nzambe olingolo bela moto moko lelo. Les yeux de l'Éternel sont sur les justes et ses oreilles sont attentifs à leurs cris. Les yeux de l'Éternel, misu ya nzambe, les yeux de l'Éternel, ils ont tourné vers le juste, vers le juste. Oebitango kaye akania sala Abel mabe atoni na haine na motema na ye, haine na motema na ye, haine. Comment yo enfant de Dieu ozana haine na motema, haine contre ndeko na yo, haine contre frère na yo, haine contre son frère, contre ses sœurs na yo, sister na yo, haine na motema po vandi na haine wana. Ola kana N1 ola mukana N1 zamba moni colère na kati ya kaye nzambe oya salalo la mokili akiti ya isi kaye so sali malamu ngana osepela mais so sali mabe na osepela te. Pourquoi N? Mais ataba bombi andeko na ye Abel tangwa kweli kona ndeko na ye alongoli ndeko na kati na mokili makila ya Abel ekiti na mabele ekomi pa ya nzambe egangeli nzambe. Makila ya ba juste bien aimé tant osala ka juste mabe moto ya azo banga nzambe moto azo servir nzambe asali yo mabete mais yo ozo ba mabe pona ye ozo sala ye mabe yebake oza komi bwake la makala moto na kati ya vina ye. Nzamba tuni kaye où est ton frère? Frère na azali wapi abi yo kanya nzambe sa nzamba abi est-ce que yo checking ngai gardien na ye ponga na bate nabi non makila na ye e komi na matoi na ngai e gangeli ngai makila ya ba juste tango balelaka moto moko alelaka na motema na ye alelaka pasi na motema na ye. Pourquoi? Parce que yo sala ye mabe asala yo bolamo mais yo zong sala ye mabe butu wana tanga za kolela chaque butu alelaka atangisaka pisoli mai na kati na motema na ye azoka pasi na motema à cause na yo bien aimé ko fungola banzela te ba juste tango balelaka nzambe ayaka ko défendre yango balobia wa les yeux de l'Éternel sont sur le juste et ses oreilles sont attentifs à leurs cris. Na Psaume chapitre 34 verset 16 à 18. Les yeux de l'Éternel, misu ya nzambe,
projecteur na ye eza likolo ya bagiste lingana ningi moto moko na poko lelo azala giste koluka na yo bomengo ya mokili oyo te ekoya na yango ekoya libala ekoya mosala ekoya voyage ekoya mbongo misolo ekoya cherchez premièrement la justice de Dieu ezala kati na yo ozala juste oyo ozoloba yango ezala kati ya motema na yo tozomona lelo hypocrisie mingi na kati ya l'église na biso hypocrisie même na biso basali ya nzambe hypocrisie oyo biso tozoteya yango te tozomettre en pratique lokola bafarisien boyoko biso tozoloba bolando biso tozoloba na bino mais oyo biso tozosala bino bosala yango te non on donne ce qu'on a nakoki koteya nakoki kosala nyonso mais soki nazali juste liboso ya nzambe te bien aimé nyonso ngai na kosala ekozala mpasi nazala mpola roulage oyo nazokotisaka bato bakendaka lola bato bazokende lola bato bazokota na bokonzi ya nzambe bazobongama bazokende na lola mais ngai moko na telemi wana na bujaka te nazalaka bongo natikalika na kati ya kotonga na kati ya milangwa na kati ya kindumba na kati ya fornication na kati ya makambo ya escroquerie na mabe sikoyo ngai nakotaka nde bato bandeko bobongola mitema bondima Yesu Masia kola yaki mpona bino mais ngai moko na mene double vie naza na basi mibale nazovivre na bango moko avandaka na nini na Majesta mosusu avandaka na Italie mosusu wapi mosusu avandaka na Kisasa soki nake voyage ya Kisasa donc kuna naza na ndaku naza na makambo nyonso mais soki nazongi awa un homme de Dieu non bien aimé dans le Seigneur repentez-vous faut que bongola mitema faut que bongola motema yo oza serviteur de Dieu oza mona na nzambe mosali ya nzambe ozoteya maloba na nzambe mais olingi kobima na makambo ya whisky te même mama na kati ya ndako akoma koregrete ayi papa boya kozonga na moto na bino tozocomprendre te parce que nazocomprendre te mais papa azalaki na makambo oyo te azalaki na makambo oyo te frère azalaki na makambo oyo te mais nazocomprendre te est ce que okosunga ye te donc même mama akoma koregrete bime azalaki moto ya moto banda tokota na confinement oyo alemba na kati ya makambo ya nzambe même prière oyo po abeta mabolongo abondela il faut nga natindika ye yo un homme de Dieu bien aimé repentez-vous esika touti eza mosika esika tokomi pene Yesu kala te tikali moke aya Yesu tikali moke aya tala ba effort oyo sali na kati ya makambo ya nzambe mama na ngai oyo zolanda ngai sœur en Christ frère en Christ outi mosika na makambo ya nzambe oyo yo ozalaki soki ozoyembela nzambe milima mabe ezokima na kati ya bato ozalaki soki ozoservi nzambe tu prêches la parole de Dieu mitema ya bato ezali kotutama ozali koexhorte bato mais lelo oyo banda mois de mars ti lelo bonzambe ya susu na kati ya yo yango moni ifalaki confirma mpe oyo eya kaka ndenge biloko embaka mamonda ténèbre ye nzambe soki azotala baoyo aye pendaba ba véritable les enfants de Dieu baoyo même temps eza difficile e bazali wana bazobondela bazali wana bazoservir bazali wana bazotambola na kati ya kobanga nzambe mais eza te lokola baoyo baza bacaméléon oyo baza kosadapte na temps nyonso tokoti na confinement bon ngai makambo ya nzambe totiki na lokola baeglise ekangami bon baeglise etikala nano kuna nakota nano nabuka nano mokuwa nasala nano nasepelisa nzoto nsima nango na kozongela makambo ya nzambe non les yeux de l'éternel sont sur le juste tant ezala difficile tant ezala difficulté les yeux de l'éternel sont sur le juste et ses oreilles bebi ke matoi na ye ezali attentif à leur cri. Pourquoi kofingisa kombo na Yesu? Même na ba démon ba yebi ke non yo ko résister te liboso ya lisumu. Même na Satana ayebi ke yo
oza faible, oza ko résister te liboso ya péché. Non. Linga oza la strong. Même Satan a dit que vous allez monter le quoi, le but qu'on telemi, le but qu'on quoi, le but qu'on telemi. Non. Et ça, on a des comoko. Pasteur n'a jamais sanga le but qui est passé, monter dans Zambie. Ndeko ya sala kaneka kamabe, asaka masum. Asa l'église, a oumeli tamure na kati l'église, bali ko bongo matin. Amenaka double vie. Si vous avez un programme de baptême, pasteur n'a pas de vous avez un programme de baptême et que le nom de baptême, il n'y a pas de comment il n'y a pas de baptême. Alors, il y a 3 fois à baptême. Mais comme ça, ça pasteur avec non pasteur, baptême n'a pas de bosso, la comprenant qu'en beauté. Si vous prenez dans une décision, il faut servir les âmes. Non, non, bien aimé dans le Seigneur. Yo, je ne sais pas si Yesu n'est pas Christ. Je ne sais pas si Christ n'a croix. Non. Zwa décision na kati ya vie na yo. Ya kozala juste ya kotelema mpe koservi Nzambe. Oyo azobanga Nzambe, oyo azoservi Nzambe. Na moment oyo bato fo yo fallait ozala exemple na bato ozala modèle balanda yo bamona ba valeur on ataki dimanche ba valeur spirituelle oyo nani no azalaki na yango ba valeur spirituelle. Non, azalaki juste. Ma valeur spirituelle, ou azaki na yango, juste intègre. Marche avec Dieu. Marcher avec Dieu. Ma valeur spirituelle, qui la quatrième noé, oh yon Nzambe a moins été. Cet homme, yango moni Nzambe alobi kuna na Ézéchiel, kuna na Ézéchiel, c'est tout tangaki 14 abi azolisa prophète abi yebisa bango lokwa na kani na sala mabe pona Jérusalem même na kati ya mboka wana mabe koya mais soki na kati ya mboka wana nakuti Noé nakuti Job Daniel 3 personnages wana bato na fo babima onga na détruire mboka wana ba valeur ba qualité bato bazaki na yango obanga Nzambe justice ya Nzambe intégrité. Parce que Job, Oyo amekami aza tenté, mais fidélité vis-à-vis de Nzambe. Azala qui intègre. Atikali ko finga Nzambe te. Atikali ko kenakata malgré temps difficile, malgré zole kanakata situation difficile, mais à garder fidélité par Nzambe. Baninga ne kutu bazo pousser na kata mabe. Kende donc finga Nzambe. Tout tambola la bien te. Donc Nzambe azate. Alors dit mon rédempteur est vivant. Il se révélera un jour. Même si ma peau est détruite, mon âme verra le Seigneur. Nzambe azolo kabato ko bon. Il y a eu 3 personnages wana. Noé, Daniel, Job. Ce qui n'a qu'à une église, tu as battu à Ningewan. Au bas d'un esprit, la qualité, à Ningewan Badeko, Moussa Nzambe, tout le monde n'a pas cité. Et au monde de l'église, la chose à quoi avancer. Pourquoi? Parce que beaucoup de méchants dans quatre l'église. Beaucoup d'hypocrites dans quatre église. Bateau va dans l'église, quand tu peux danser, quand tu peux la bilamba. Ya mona okoti na kata église yo mwana na Nzambe bongo na motema soko bongo na makolobi motema na ebité okoti na église okamati ticket osombaki lamba okamati ticket obimisi ticket ya nini ba yango soki nini ticket ya nini obimisi ozoko danser kona bato mona ba mona ke elamba wana eza sika osombaki na kata église. Non, repentez-vous to bongo na mitema. Mwana ya bongoli motema, mwana aza mwana na Nzambe, aza na humilité. Ata aza na yango, ekomonisa mate. Aza na esprit ya compassion, aza na esprit d'amour. Aza motu aza orgueillité. Tango po bato ba sentir que nazo ke ba, il faut pas sentir ngai. Ba sentir ngai ke ngamoto na lata ka ngamoto. Non. Mwana na Nzambe, il faut une image à Christ.
Et moi, Christ a dit, cherchez premièrement non bilamba. Cherchez premièrement non l'argent. Cherchez premièrement non plaisir du monde. Cherchez premièrement le royaume et la justice. Justice, il y a des attaques. Vous avez juste la conduite, juste la parole, la façon de vous allez. Dans le temps difficile, il y a temps de Noé, ce qui nous a trouvé qui a trouvé qui grâce, parce que ça m'a dit justice dans le il marche avec Dieu. Nous tous autres dans Nzambe, azamutarugaite. Azamutasa makamote pour mona, pas pour mona. Non, azana humilité. Il lui a dit, il y a le sentiment qui était en Jésus. Marga zaki Nzambe, nami ki tsakiti na kwa. Namona Nzamba élevé. So lingi Nzamba mema yo, lingi Nzamba tombola yo, lingi kene mosika, humilité précède la gloire. Ça ne sert à rien. Vous en avez orgueil. Ça ne sert à rien que marcher dans la méchanceté, dans la katia mabe, ça ne sert à rien. Kolo azali malamu, Nzambe o nazote ayo bien-aimé dans le Seigneur. Azan Nzambe. Nzambo nazote ayo na poko lelo. Alingi yo zala na image na ye. Alingi yo tambre na justice na ye. Nzambe alingi yo, Nzambe alingi yo, alingi ngai. Soka zotinda maloba oyo ezapote o changer vie na yo. Obi manakati ya vie wana ozo kene na yango. Kolanda mokilite ba mingi balandi bato. Ba mingi balandi bato. Même beaucoup des hommes de Dieu, beaucoup de serviteurs, des enfants de Dieu, des servantes de Dieu, balandi bato. Au moins makamuto na zo sala, Zamba zo frappé était. Azo sala mabe, Zamba zo frappé était. Yo po bani kolanda ye. Non. Dans la sali ezali personnel. Ezala moto muso akosala mabe, Zamba frappé était. Parce que Azana est Azana n'a qu'à destiné à Nzambete. Mais Azana m'a pas séduire. Mais tant que comme meka kaka ba, comme meka yo zo meka, on a Nzamba frappé. Tout ça différent, tout ça différent. Gardez intimité na yo na Nzambe, gardez relation na Nzambe. Kolanda mo tango ina kat l'église, kolanda mototé. Tango est dans le Seigneur, kolanda mototé. Chacun Azana mission précis aux Nzamba bengeliana. Kolanda mototé, tant parmi les 12 apôtres de Jésus-Christ. Bango nyo sauté destiné à bango ezaki ndenge moko. Judas oyo azaki kosimba mbongo ake kotrahir Jésus. Mbongo yango mpe alete ye mo ake kosependre. Bato lokola ba Thomas incrédulité. Azana Christ me motema makasi incrédulité. Incrédulité. Marie de Magdala, il y que non, Jésus est ressuscité à ce qu'il habitait, ce qui n'a pas ma beaucoup d'anglais, c'est que tout le monde a pas n'a dimate. Azana Christ longo, Azana na Yesu longo, mais incrédulité la montée mané. Avant tout le monde dans l'église là, dans l'église d'Abisso, bateau basé belé. Il y a des hommes, des femmes dans cette église. Et bien, Moussou Bazo y a été pour la vie éternelle. Bazo y a été pour la relation madame Nazam. Bazo y a été pour rechercher le royaume et la justice de Dieu. Moussou Bazo y a le Bazo la Christ, le plaisir, le sentiment, tout le monde a pendant la semaine, où les assistants ont dansé, donc tout est kaka. Mais au commun, nous avons marché dans le principe. Parmi les 12 apôtres de Jésus, Bango n'y a sauté. On va dire destiné moko bango sauté. Yango zoma que même tant que Christ a menti dans montagne, a vu Pierre, Jean, Jacques accueilli les 9 batikali. To ebi sort na bango. Yo zo landa ngolo pona nini? Ozo ya dans le Seigneur pona nini? Yango na Yesu ebi si bango chercher premièrement le royaume et la justice de Dieu. Toutes ces choses nous seront données par-dessus. Libala ekoya, mosala ekoya, ninibo ekoya. Mais tozo ya pona libala, tozo ya pona mosala, tozo ya pona eloko moko sombolo, tozo ya pona maladie, tozo ya po ba démon bazana bazo tungisa yo, nkolo ambikisa yo na kati na yango après avoir kozwa mwana, kozwa libala le moko somo otiki Nzambe ou abandonner nkolo. De to moni mingi la biso bien mettre tozo ko avancer. Pour ceux qui chercher premièrement le royaume, on dit que Nzambe bon Nzambe za kati na yo. Justice ya Nzambe tambo la malam, bien-aimé, vous avez montré les yeux de l'Éternel et vous allez colonner. Vous n'allez jamais confondu, vous n'allez jamais dessus.
L'Éternel a défendre cause. L'Éternel a protéger. L'Éternel a battre la yo, banana yo, libota na yo. Azanzambe, akosakate. Azanzambe akosakate. Tikanzamba pambola bino. Nzambo yo na te na poko lelo apambola bino sika bolandinga ibandeko. On se moque pas de Dieu. Basé la kanzambe na katia kubanga yi. Soko lingi nzambe ame mao mosika. Soko lingi nzambe a défendre cause na yo na banga na yo. Soko lingi nzambe abundela yo. Soko lingi nzambe azala na ilongo. Bien aimé, banga nzambe. Tambola na katia ma principe na ye. Kolanda bato te, kolanda muni baninda te. Tokota na kati église. Tozali bato ebele. Eza bao bazo banga nzambe, bazo yape na bi, bazo yape, bazo lukabaza na relation madame na nzambe, bazo craindre Dieu. Zala parmi bato wana, o banga nzambe. O batambola ka bosembo, mais kozala parmi ba o ete bazo zo makambo na nzambe ya la légère. Bazo marcher na hypocrisie. Na vie ya mensonge. Na vie ya concurrence. Il y a orgueil, non. Sortez des milieux d'eux. Lima na kati na bango. Nous avons dit que Nzambe. Kolo Yesu apambola bino. Kolo Yesu apambola bino. Nzambe nanga pambola bino. Bola ningai mama Hélène Aïdou. Kolo apambola yo mingi. Mama Nabiso, mami Salouise. Nkolo Yesu amona yo mama Aline. Bino tolani biso na poko alelo. Lola ye pambola bino. E mona bino. Nzambe a se souvenir na bino. Akanisa bino. Mama nangai Dorcas Will. Nkolo apambola yo. Apambola bino nyonso. Bola nibiso. Bola ningai na poko alelo. Lola est localisé bino. Lola est pambola yo tresi le cœur. Nzamba pambola yo. Tika lola est pambola bino. Bandeko toza la juste liboso ya nzambe. Toza la juste. Sala effort ya kobanga nzambe. Sala effort ya kokima masumu. Sala effort ya kozana relation madame na nzambe. E futaka. E peyaka. Bato mabe bakoluka ye ba omona yo te. Ça ne sert à rien kotambola na méchanceté. Ce qui lui est zuyo, malade de zuyo, au monde en zambete. Ola pambola bino, bino nyonso bola dibiso. Nazo bonde la papa na biso na likolo, lokumo ezo nsame pai na yo mokonzi. Osala kilo la pe mokili nzambe. Pambola bandeko nyonso bola dibiso. Auto partager liloba oyo na bango elongo, la justice de Dieu, être juste devant Dieu, Père de gloire. Sala motomoko alandingai grâce ngolu. Longola mabe mosika na biso Père éternel. Posa la biso ezali zambe. Tozala juste liboso na yo. Ndenge ozali kosenga biso. Car tu es le Dieu juste. Justice na yo zambe. Ezo défendre ma oyo bazali ko craindre ton nom Père de gloire. Obengi biso na kati ya mabete. Yo longoli biso na mabe. Pe yo bengi biso na kati ya royaume na yo nkolo na ngai. La Bible déclare que ce ne sont pas ceux qui écoutent la parole qui sont justifiés, mais ceux qui mettent la parole de Dieu en pratique. Tikali lo baya poko lelo nzambe moto nyonso ayoki yango ekumba implice na kati ya fona ye. Oya zaki na kati ya mabe abima na kati ya mabe. Oya ko servir yo na kati ya hypocrisie abima na kati ya hypocrisie. Nzambe ya bomo oyo. Oya ko salela yo na kati ya mensonge abima na kati ya mensonge Père éternel. Tika justice na yo et défendre mamie. Et surtout, oyo bazali kotambola bazali juste zambe na conduite na bango na zéro na bango continuer davantage Seigneur na ko protéger peuple oyo. Oyo arandaki biso azaki maladie tika abika na kombo na Yesu Christo. Que le salut de Dieu est localisé motomoko. Oyo azali menacer l'esprit de mort, azali ko déloger force nyonso maléfique, esprit de mort Seigneur. Oyo azali ko menacer peuple na yo et que le mosika au nom de Jésus dans les lieux arides. Aux Nzambe pe okotika na Nzambe. Na pesi yo merci. Pona oyo sali na kombo na Yesu. Amen. Kola pambola bino nyonso bolandi biso, programme na biso ezali jeudi tozana prière à partir ya 18h. Eza prière ya combat oyo tobondelaka mpona ko détruire ba décision nyonso diabolique satanique oyo ezali ko s'imposer na kati ya ba famille, na kati ya ba vie na biso et surtout na kati ya mboka oyo tozwami ba décision oyo ezali contraire na volonté ya Nzambe. Nous avons renversé en go au nom de Jésus. On est pour la jeudi, vendredi à partir de 4h du matin, 4h à 5h du matin, nous avons une prière dans la ligne, dans Zoom et puis dans Facebook.
Alors, vendredi, na pourquoi tu as la prière de 22h à 23h. Landa, zara na biso ensemble. Kotaka na biso, na kati ya prière oyo, bien aimé okozala béni. Tulanda ki ba témoignage lobi, makambo nzamba sali, moto na mosika, mais nzamba visité. Donc, eux, zaka makambo ya nzambe na bana na ye, nzambe ndem tako sala yango. Même biso, ezole ki la biso, mais tu dis que avec Dieu, nous ferons des exploits. Et il écrasera nos ennemis. Donc, nzamba sala ka makambo ele la makanisi na biso. Yango moni, zala na confiance ya nzambe, oyo asali pona montaza mosika, a bikisi na kufa, a libéré na ba démon, ya mort, ya sorcellerie, o ba enveloppaki ye, nzamba kangoli ye, il est capable de faire kangola yo, yo toza na yo ensemble, yo tozo bondra na yo ensemble. Lola e mon abino, dimanche toza sous na ligne, awana na Facebook pour na ko partager message ya nzambe. Partout bozali, ngolu ya nzambe. Kimi ya nzambe za nakati ya mabota la bino, lola ye mon abino pe pambola bino makasi. Nzamba pesa bino makasi ya kotambola nakati ya justice na nzambe. Bozala juste liboso ya nkolo kaka bino te na ngai pe longo. Tosala effort to marcher nakati ya justice. Tosala malamu na bato nyonso. Recherchez la paix avec tous et la sanctification sans laquelle personne ne verra le Seigneur. Na pamboli bana na nzambe nyonso, na pamboli ba messager nyonso, bon anniversaire. Ou bazali partout na kati na mokili, na RDC, na Angola, partout en Europe, partout ba messager nyonso, joyeux anniversaire, 42e anniversaire ya ministère messager. Na pamboli les 4 frères messagers, tika nkola pambola bino, on est ensemble. Bye bye, bye bye, bye bye, kolo yesu, apambola bino, otika la malamu. Todo